Vraiment, nous sommes très ravis de vous voir encore chez vous, vous tous qui nous suivent partout à travers le monde, nos très chers fidèles téléspectateurs qui sont partout dans le monde. Là, je vois nos téléspectateurs qui sont en Afrique, en Europe et partout dans le monde. Aujourd'hui, notre invité, le prophète Djouma Tabernacle, il va nous parler sur le mystère des anges dans la vie des hommes. Est-ce que tu connais l'importance des anges, les archanges? Aujourd'hui, ensemble avec vous, dans la voix de notre invité, nous allons découvrir les mystères des anges. Quels sont les mystères des anges? Vraiment, restez branchés, restez fidèles dans votre chaîne. Surtout, ne ratez pas un de nos numéros de votre émission Ciel Ouvert. Un grand merci à Maman Marlène Djouma, vraiment à apôtre Israël Djouma, vraiment dans votre fidélité sur votre chaîne et surtout sur votre contribution pour le bien-être de votre journaliste Jonathan Bango. Chers téléspectateurs, je suis là déjà avec d'autres invités au plateau et comme je venais d'annoncer que notre invité va nous parler aujourd'hui sur le mystère des anges, le mystère Angelos. Vraiment, nous allons découvrir quel est le mystère des anges dans notre vie et dans la vie de l'Église. Bonjour, serviteur de Dieu, le prophète Djouma Tabernacle. Bonjour, Ndeko Jonathan, Mbango, Nzambe Apambola, Bandeko Nyoso, Bipayi Bunyoso Bozali, Nazako Yeb Sabino, Mokolo Lilo Bokoyeba, Likambo Moko ya Munene, Oye Sal Makanakat na via Bana na Nzambe, Pe Bayeba Kate, parce que Makambo na Nzambe, Ezali Makambo Zumona te, Makambo ya Nzambe, Ezali les choses cachées. Parce que Nzambe alobi ete, basambeli ya solo, il faut basambela na molimo. Spirituellement, Makambo ya molimo, ebele bamonaka te, parmi Makambo ya molimo, dès les solos, toujours solo la lelo, si les anges, ce sont les choses spirituelles, mais les alliés physiques étaient. Vous avez monaté, mais Makambo ya minene ya kafu kafu, ils ont salé malakat na bomo enayo, yango les solos, tous en ango mokola lelo, bokangama, la kat na émission oyo, bokoyeba boyebi, bokoza na connaissance, pe connaissance wana, ekokangula bino, ekodélivrer bino. Vraiment, connaissance wana éco-délivrer bino. Vraiment, prophète Djouma, merci de ce que l'issue Boyamba on a plateau na biso. Même baleleki to lobelaki un livre inspiré de Dieu. On a vraiment au monisaki importance il y a Bible, au monisaki vraiment que Bible eza mukanda oyo eza inspiré mais eza sujet du jour té na zoni moi muke parce qu'il y a des téléspectateurs oyo ba mekaki un peu kokomela biso ko tuna balobi pour na bango Bible malgré ça mukanda inspiré de Dieu mais eza pour na couper sa salité. Eza pour na couper sa salité. Moi na moi mukuse okoki koloba nini pour na ko répondre place wana. Merci mingi Nzambe apambola pour na bandeko wana na koloba boye. Unique Bible oyo ekotangi pe et transformer vie na yo. Unique livre parce que ba livre eza ebele. Bible pe balobi ete eza livre. Mais unique livre oyo soko tangi sima kotanga ozalaki malade esili ozalaki na umela diamba utie komela diamba ozalaki na vie songolo ya mabe vino échanger ezali babengi yango Bible parce que ekomami na Josué chapitre 1er verset 8 balobi tangaka mokanda oyo tongo midi pourquoi oyo te vie na yo eba ko changer ozalaki na niveau 0 okoma na sommité à travers ya kotanga Bible. Tango za kotanga Bible, ezali livre moko kuna na kati bunzambe eza na kati, ezali kobalola vie na yo, ozalaki na posa ya diambe elongwe, posa masanga elongwe, posa ya basi elongwe, ozalaki na posa ya mokili elongwe, Saint-Esprit bunzambe koti na bomwe na yo à travers ya kotanga Biblia. C'est pourquoi tulobi Bible ezali livre moko sacré oyo et que c'est na ba livre mususu okotanga livre ya géographie, histoire, ya mathématique, livre songolo oyo kotanga ya économie
ekoki kotransforme vie na yo te nayebi ke ekopesa boyebi connaissance mais ekotransforme vie na yo te na kati na bible eza na libaku moko kuna na kati nga na kobenga libaku wana nzambe nzambe aza na kati parceke na ebandeli ezalaki liloba ezalaki na mboka na nzambe liloba eza nzambe la parole de Dieu ce Dieu nzambe aza kuna na kati ntango ozali kotanga yango changement transformation ezali kosalema na kati na vie ya moto kobanda na corps âme et esprit. Que Dieu vous bénisse. Vraiment ozwi réponse, cela veut dire Bible eza mokanda inspiré ezopesa salut parce que Dieu est là. Dieu est là, c'est la parole de Dieu. Vraiment to continue na sujet na biso du jour prophète to sepeli na sujet oyo les anges mystère ya ba ange ezalaka mpena nini ba ange baza banani mpe mystère nini baza nango na kati ya ensemble de Dieu. Merci mingi mpona mutuna wana ezali eloko moko ya mutuya mpona bana na nzambe bakoka koyeba ba ange elu na nzambe bazali au service ya bato oyo babengi les enfants de Dieu bazali au service baza baserviteur de Dieu oyo tozomona te bakristu mingi akoki kozala na ndako akanisi aza ye moko aza ye moko te. C'est pourquoi tobengaka nzambe Jehova Shama parce que nzambe wana azali na ba ange esika nyonso mwana na nzambe azali les anges de Dieu campent autour de ceux qui les craignent, c'est-à-dire esika nyonso mwana nzambe azali ba angelu azali wana ba ange na nzambe baza ba serviteur de Dieu invisible oyo bazali mpona kosunga mpona kosalisa bato oyo bazali ya ye. Par exemple eza ebele tomoni badaniel bakutanaki na problème ntango akweyaki na kati na problème parce que moto okoyeba présence ya nzambe ntango okutani na problème. Ntango daniel akweyaki na kati na problème bakotaki na kati na libutu ya balion tomonaki angelo na nzambe aye kokanga monoko ya lion. Tomoni Shadrach, Meshach et Abednego bakweyaki na kati na libulu ya moto bato oyo batransformaki libulu ya moto wana ekoma climatiseur, ce sont les anges. Yango nakoyebisa ye te na ntango nyonso okutanaka na baproblème na makambo ndenge na ndenge tozali na baange na kati na baange tozali na sorte ebele ya baange. Nakoki koyebisa toza na baange oyo bazali mpona kokumisa nzambe babenga bango de chérubin. Toza na baange oyo baza mpona protection mokonzi na bango babenge ye Mikael. Toza na baange messager olali nzambe atindi mpona kopesa information ndenge Marie na Joseph bazalaki na problème. Herode azwaki mokano ete aboma na ntango wana Jésus mais nzambe atindaki ange messager babengi ye Gabriel. Alors ce sont les anges bazali toujours pembeni ya bana na nzambe esika nyonso nzambe azali baange bazali. Église nyonso ezali église ya nzambe ezali toujours na baange. Esika nyonso moto wana babengi aza mwana na nzambe moto wana azali na baange. Nakoyebisa boye etake prophète ntango moto aza païen azalaka na baange te mais ntango moto andimeli Jésus lokola Seigneur Sauveur parce que Bible elobi pour ceux qui l'ont reçu ils ont donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. Ntango moto akomi mwana na nzambe premier cadeau oyo nzambe apesaka akopesa o baange mibale. Ange moko azali lokola mokambi na yo motambusi na yo, ange mosusu aza na nsima na épée pour vous protéger. Okomona okei na rond point ngi okende gauche makolo kilo baange nde baza kokale yo. Okomona nsima ya ntango bayebi biso kote gauche kuna accident esalemi eza baange na nzambe bamonaki déjà ke accident ekosalema baange wana bazali. Meme ntango mwana na nzambe alalaka toujours na ange na nzambe moko azali na mutu na mbeto na mbeli aza koprotege ye na ange mosusu aza na kati na ndako pour koprotege mutu nyonso aza mwana na nzambe azalaka toujours na baange mibale. Ange moko mpona kotambwisa ye, ange mosusu mpona koprotege ye, sauf serviteur de Dieu mosali na nzambe nyonso aza na baange oyo bazali supérieur ya 2 mais soki ake mission de service
parfois ake kobondela ndako songolo obi ake kosala évangélisation nzambe abatiselaka ye lisusu nombre mosusu ya baange mpo basunga ye na kati na mission ya nzambe oyo ake kosala. Vraiment ake kosala eza malamu mais mission oyo baange parce que otangi basorti ya baange toyoki ange Michael le chérubin moko na moko mosala ne mpenza ezalaka nini na kati na vie ya bana na nzambe. Merci mingi mpona motuna wana tolobi ke baange na nzambe ce sont des serviteurs de Dieu baza au service ya bana na nzambe. Alors tokoloba ke eza na baange na nzambe mosusu bazali wana mpona protection baza mpona kobatela mpona koprotege meme nzambe ndenge aza wana aza na besoin ya protection. Omoni Abraham afandaki liboso ya ndako na ye na si ya nzete azozwa mopepe. Bible elobi ete amonaki bato misato baza koya me ezalaki bato misato te ezalaki nzambe na ange oyo babengi ange ya guérison. Tomoni ke na mai ya Bethesda ezalaki ange moko azali kokota na mai aningisi mai mutu nyonso akolanda ifo azwa guérison. Toza na ange mosusu azali mpona kopesa guérison na kati na église. Alors biso tobikisaka te biso balobi na biso kaka tia maboko mais oyo koya nsima kotia maboko eza ce sont les anges oyo baza kopesa guérison. Alors baange toza na baange de guérison azalaki na ange mosusu azalaki na ange ya sécurité. Ange ya sécurité yango babengi ye Michael bamosusu babengaka ye Michel oyo ntango bitumba esalemaki kuna na likolo Satan akomaki rebelle oyo babengi ye ange Lucifer. Ange Lucifer atombokaki yango lelo tobengi ye Satan. Alors moto oyo atindikaki ye oyo aprotegeaki nzambe na rebelio esalemaki kuna na lola kombo na ye ezali ange Michel. Alors nakoyebisaki mwana na nzambe baange bazali mpona défense na yo mpona protection na yo. Toza na baange mosusu baza baange ya guérison. Toza na baange messager oyo koyoka oyo na butu na loti boye na moni boye bato bayaka na message wana ce sont les anges. Eza na baange mosusu baya kosunga biso na place oyo tozokoka te parce que Bible elobi ete l'esprit nous aide dans notre faiblesse. Na ntango ya bolembu na biso esprit moko eyaka mpona kosunga biso ce sont les anges eya kosunga yo na place oyo ozokoka te. C'est ça mosala monene baange na nzambe bazali pembeni ya bana na nzambe baza na mosala monene ata oza komona bango te me nakoyebisa ke oza na sécurité pembeni na yo. Ata ozomona bango te ifo ebaki oza na bamédecin oyo baza pembeni na yo. Bamosusu bamonaka na se ya pongi amoni azwa kolala aza na bitumba bundi abeti abomi abebisi me yo ozalaki akolala me eza yo te eza baange nde bazali kobunda mpo na yo. Sikoyo olobi baange bachérubin baza baange oyo mpona koadore siko mpona bato ndenge bato misusu nayokaka bandeko mosusu azosambela azobelela bachérubin estce eza malamu kotanga nkombo ya baange na kati ya libondeli? Merci mingi mpona motuna wana nakoyebisa ke bachérubin liboso nde bazalaki na influence monene na ebandeli mpasi mokonzi ya bachérubin ezalaki ange Lucifer oyo lelo tobengi ye Satan. Mais parmi baange chérubin 2/3 ya baange lelo oyo nde tobengi bango badémon. Badémon bazalaki baange mais ntango ange Lucifer atomboki asali rébellion asalaki kopengwisa bo bazalaki baange lelo tobengi bango badémon. Yango nzambe amonaki yango chorale ndenge babengaka chorale ya lola ezalaki organisé na ange Lucifer. Alors lokola 2/3 bakendaki ezalaki lokola chorale ekufaki. Alors lelo nzambe asali chorale ya sika oyo Bible elobi ete j'ai fait un royaume de sacrificateurs. Bato nyonso bakomi sikoyo baange mpona kokumisa sikoyo nzambe mpona mokili mobimba. Alors mpona kobelela baange baya kosunga yo ezali vraiment na sens te. Bachérubin baya koyemba non bato bakomi na place sikoyo ya bachérubin. C'est-à-dire bachérubin ndenge bazali kaka bango moko baza koadore nzambe lelo likambo ya adoration ekomi sikoyo mpona
bana na nzambe nyonso mpona baeglize nyonso mpona bato nyonso. Kasi bamisusu babengi Mikael balobi ye wana nde Jésus Christ ntango azalaki likolo babandaki kobenga ye Mikael mpe ntango aye awa na mabele azwi nkombo ya Jésus Christ exe eza mpe bosolo. Merci mingi mpona motuna wana bato oyo baza koloba bongo eza lipengu parceke nayebi meme Josué na ntango aza kokota na kati na Kana akutaki na ange moko atuni ozali ya biso mpo oza na cas adverse parceke ayebaki te obi aza ennemi mais ye alobi ke aza chef ya armée ya éternel, chef de l'armée de l'éternel parce que babengi éternel des armées. Alors moto wana azalaki nde babengi ye ange Michel to Mikael. soki bapassage ekozala kopesa mpona koyede bana na nzambe oyo bazolanda peut-être bakoki mpe koverifie ndenge kaka Paul alobaki na bakristo ya bere faut koverifiaka. C'est ça. À la prochaine, tu peux ça verser avec précision, mais tu peux dire que c'est Jésus. Jésus, c'est lui le Dieu véritable. Jésus, il est le Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit, celui Jésus. Oyo babenga qui est Jéhovah. Dans cet testament, les locaux de babengi est Jésus de Nazareth. On peut comparer Jésus na ange na ange Michel te malgré aza mokonzi ya ba ange na oyo nyonso azali kosala me moto oyo aza véritable Dieu nzambe ya solo ezali Jésus de Nazareth. Donc Mikael azali mokonzi ya armée céleste te mokonzi ya armée céleste ezi Jésus Christ te mokonzi ya armée céleste ezali nde Mikael. Donc eza neti tomona armée bagénéral baza bacolonel. Ok, nzambe apambola yo parce que na organisation nyonso ndenge tolobi ke moto oyo aza mokonzi mpona makambo etali par exemple bamessager ezali Gabriel, ange Gabriel. Bamessager mosusu bazali baange bazali oyo tokotanga bakombo te me mokonzi na bango kombo na ye Gabriel. Oyo aza mokonzi na kote ya armée mokonzi na bango kombo na ye Michel to Mikael. Mpona bamessager malgré lobi tokotanga bakombo te mais toyebi ke message mpe eza na kati epanzani makasi soki nga na kotanga kombo parce que c'est mon rôle tant que le journaliste je ne peux pas cacher si je parle na moko oyo babranamiste frère Branham oyo lelo bazobenga ye azali ange babengi azali ange. Bon nakotuna mpena motuna wana yo te me na basansi mosusu mpona koyeba kaka eske bato mpe bakoki bato mpe bazali baange mpe na sansi nini oyo elobamelaka. Merci mingi mpona motuna wana tozali na baange oyo tozomona te me moto ya molimo azomona bango na molimo moto oyo aza responsable na kati na une assemblée azali ange ya mosuni. Tozana ba ange ya musuni moto oyo aza responsable so balobi ke par exemple le prophète William Branham azalaki ange na temps wana ezali bongo mais eloko napesaka conseil mingi na bandeko na biso babranamiste bazwaka Branham batie na place ya Nzambe. Branham c'est un serviteur de Dieu oyo asalaki na eloko na ye mpe akufi mais Moïse akufaki mais relève ezalaki parce que bato bazali il faut relever salema mais lelo Branham akufi mais prophétie ekokufa te mosala nzambe ekokufa te il fallait relève ezala na kati na esika wana mpona kosala continuité ya œuvre ya nzambe mosala na nzambe eyeba kosalema. C'est ça nde esika ezali mpe bazali koloba Branham adi mingi ke koloba la Bible dit to ainsi dit l'Éternel elobamaka mingi te bazali kokomisa Branham na place ya Nzambe bamosusu meme kozwa baptême au nom de Branham na place wana nde baza na likungi. Branham c'est un grand serviteur de Dieu ndenge na boka na biso tozali na baadina bala tozali na basali ndenge na ndenge oyo basalaki avant biso Nzambe akomisama ndenge tozali na basimon kimbangu oyo eza contraire na kimbangisi te oyo eza lelo parce que façon oyo atravaillaki na kimbangisi ya lelo eza ndenge moko te. Vraiment, la Bible nous parle de l'ange de Laodicien. C'est qui? L'ange de Laodicien tokoloba lokola aza évêque ya
ya Laodicée, c'est-à-dire eza moto oyo aza motu na musuni Nzambe apesaki ye message mpona kati na ta wana oyo ezalaki le temps de la fin. Ezalaki nani penza? Na moto oyo mpona kopersonnalité motu kopersonnalize motu place oyo nde bazosala mabe, c'est l'esprit d'Élie. L'esprit c'est un esprit. Esprit ekufaka te, biso bato tokufaka. Tokoloba Branham akufi yango tolobi likambo ya relève. Ifale motu mosusu azala bato bazoteya lelo bazali na esprit oyo ya Eli oyo bazali lelo ba ange ya Laodicée. Donc les Laodiciens, c'est tout serviteur de Dieu qui porte le message. Le message. Vraiment comme nous avons Natango Asuka. Comme nous avons l'ange de l'église, prophète Juma Tabernacle. Parce que l'esprit, le message des Katinaï. L'esprit d'Élie. Oui. Vraiment, très chers fidèles téléspectateurs, nous sommes là avec notre invité, le prophète Juma Tabernacle, l'ange de l'église. Vraiment, il est en train de nous parler sur le mystère des anges. Là, vous êtes ensemble. Nous sommes en train de découvrir petit à petit quels sont le mystère des anges dans l'église. Mais prophète, nous avons aussi la Bible et sur le Belabiso, les 4 êtres vivants. Est-ce que Bangope va se faire partir dans les anges ou bien dans la classe il y a créature moussous? Mais 4 êtres vivants, Oyo, Apocalypse, n'Apocalypse et Ebisibiso, Vandi Pembeni Anzambe, Baza Kosanjola, Balobi Moussous, Aza na forme à lion, donc Baza pour représenter chaque créature. Bango Penza Baza Banani, Pe Moussala na Bango Ezani. Merci mingi eza représentation mpona koloba ete likambo ya koadore Nzambe bandeke bakoadore Nzambe badoraka Nzambe mbisi na mai badoraka Nzambe nyama na zamba baza koadore Nzambe biso bato mpe biso nyonso tosalemi mpona kokumbama kozala toujours na kati na présence ya Nzambe. C'est ça nde yango sens ya place wana yango nde effort sikoyo mpona baange parce que tozolobela mystère ya baange tomoni mission na bango eza bon eza na baserviteur de Dieu mingi bazotambola na basécurité mais oti koyebisa biso toza na baange ya protection sikoyo pourquoi pas baange ya protection wana bakoki koprotéger baserviteur de Dieu ntango danger moko ezoya. Merci mingi mpona motuna wana ba serviteur de Dieu baza na sécurité céleste. Biso tozomona bazotambola na bataillon ya armée penza lokola ministre lokola président ya armée penza na minduki mpona koprotéger mais mosala ya baange eza nini? Merci mingi mpona motuna wana motu nyonso serviteur de Dieu aza na protection nano ya baange baza pembeni na ye o bazosala défense bazosala sécurité na ye epekisi te ke serviteur de Dieu azala na bato oyo bakozala zinga na ye mpona kosala lokola sécurité moko ya mosuni parce que sécurité ya mosuni même au temps de Jésus baapôtre les 12 apôtres bazalaki mpo na sécurité ya mosuni tomonaki ete bato wana bayaki mpona kokanga Jésus mais namoni Pierre abimisaki epée na epée wana asalaki défense tango mwasi ya makila kosimba ye mais abalukaki kotala baapôtre comment est-ce que moto oyo a brisé sécurité aye kosimba ngai engi koloba ke mosali na Nzambe epekisami te po ete po bato mosusu balingi basimba ye to batindika ye to akoya sécurité ya mosuni kosalema me minduki te parce que minduki ezali mpona koboma minduki wana ekozala mosali na Nzambe te bato moko bafrère même jeunesse na kati na église bakozala bajeune baza pembeni ya pasteur baza pembeni ya papa na bango ta mosusu motu moko alingi atindika ye ta mosusu motu moko alingi asimba ye aleprofite mpe kosala ye mabe bakozala wana mpona kobatela ye na mosuni me na molimo ebongi baange na Nzambe bazosala mosala na bango me na nzoto ebongi ete bajeune bazala zingazinga mpona kobatela serviteur de Dieu ezala ngo mabe te me munduki te parce que munduki eza mpona koboma munduki eza mpona guerre mpona champ de bataille. Vraiment là c'est votre réponse parce que tant que bozomona un serviteur de Dieu entouré
na ba policier na mindoki na ba grenade na batu bavimba bo se déranger te baza mpona kosécuriser corps physique mais côté spirituel les anges sont là mpona kosala mosala na bango. Prophète tozomona lelo na baeglise ebele délivrance batu bazokweya est-ce que kokweya wana ezalaka toujours baange nde bayaka kosimba batu? Est-ce que baange mpe baza na mission ya délivrance na kati ya église? Merci mingi nzambe apambola yo mpona motuna wana mpona koyeba ete soki baange bazali na mosala mpona eleko babengi ya délivrance. Soko tokei na Bible tomoni Pierre azalaki na kati ya prison mais basalaki prière mpona ye baange na nzambe baye kosala délivrance balongoli minyololo na maboko na makolo babuki prison pe Pierre abimi. Alors na kati na délivrance balobi ete c'est Dieu qui délivre. Alors délivrance ya solo ekosalema na secours na lisungi ya baange kokweya ezali kaka délivrance te. Moto akokweya ndoki alamuki mpe ndoki, moto akokweya malade alamuki malade. Délivrance elingi koloba ete moto oyo azalaki na maboko ya Satan akomi na maboko na Nzambe, oyo azalaki na maboko ya Satan akomi na maboko na Nzambe. C'est ça babengi yango délivrance. Lokola moto azalaki na boloko abimi na prison akomi libre nde babengi yango délivrance. Mais moto oyo azalaki ndoki akwei ndoki alamuki ndoki azalaki akwei moyibi atelemi moyibi mais na tango wana délivrance ezali baspectacle bato mosusu bazosala baspectacle na kati na église parce que biloko wana tomonaka meme na bamandona na bazembola batutukaka bakweyaka na bango bamandona biloko wana ekoti ti na kati na église. Eza mosusu mpe ya solo ya bamanifestation du Saint-Esprit ezali na kati na bana na Nzambe wana toboyi te mais koloba ete moto soko akwei nde eza signe ya délivrance eza yango te. Vie ya moto oyo aza délivré moto achangeaka complètement. Tomoni moto ya liboma babengi ye légion azalaki na bademo ebele na kati na nzoto na ye ntango azalaki délivré mais moto akotuna te bamonaki ke moto oyo moto ya liboma oyo aza délivré bademo bazalaki na nzoto na ye babimi. Mondeko wana azalaki na mandefu ebele suki ebele moto wana azalaki kobeta bato mais moto wana ye ayi kofana makolo ya Jésus akomi calme vie na ye échangé. C'est ça, c'est ce qu'on appelle délivrance. Mais délivrance mingi nazomona lelo ezali commerce. Bato mingi baza na ministère ya délivrance balingi bato bazala délivré te parce que bato wana soko baza délivré totalement mais bazangi mbongo tolo balokolo osali délivrance ya église mobimba mo ministère na bango eza ministère ya délivrance ko bakosala suni omoni carrière na ekufi. Alors délivrance eza bongo te. Délivrance esalemi alors après délivrance eza na mosala mosusu oyo mwana na Nzambe fo asala mais mosala ya kosalema ya kotikala kaka délivrance wana ezali yango te. Est-ce que na ba délivrance wana mosala ya baange mpe ezalaka baange baza mpe na partie ya mosala na bango comme mission na kati ya na délivrance na ta ya délivrance? Merci mingi mpona motuna wana tokolobake na ntango ya délivrance baange baza na mosala monene parce que balobi ete c'est Dieu qui délivre. Tokoloba tokopesa exemple monene toloba lokola motu moko vie na ye eza na kati ya njungu ya famille. Motu wana azali na njungu bazwi ye batie na kati ya njungu ya famille. Alors serviteur de Dieu aza wana juste pour prier a gêner mpona motu wana mais moto oyo ake kolongola ye na njungu ya famille parce que balobi na Bible ete en réalité dans l'homme c'est l'esprit bakozwa esprit ya moto wana batie na njungu ya famille parce que ezana bato mosusu baza na njungu ya famille moto abima te moto akende liboso te ndenge famille mosusu okomona 3 génération baza na lupango ya famille koko na bango azalaka wana papa kulutu azalaka wana tata mwasi aza wana bino mpe baye kobotama wana bakomi kobota kaka wana boza na njungu bakangi bino na prison. Alors oyo akoki kobimisa yo na prison to na molangi ezali mosali na Nzambe te eza ce sont les anges baange nde baza kotravailler meme baproblème ebele ya guérison. Naza na batémoignage ya bato mosusu oyo boprie mpo na ye ake bapasuli ye libumu
balongoli ye nyoka, balongoli ye ligorodo, balongoli ye musekete na kati na libumu. Alors na tongo alamuki amoni en tout cas libumu ekomi bien, akende hôpital pe maladie ezate. Alors bato basali musala wana, ce sont les anges. Un vrai serviteur de Dieu a travaillé na ba angelo. C'est pourquoi moni biso toza na maite, toza na mafuta te, toza na chulai te. Parce que ba ange ne baza ko travailler na biso elongo. Tango yo tie maboko, le reste ba ange ne baza ko sala. Mais bato bazo sala na mai na mafuta na chulai na baji na ba pétrole na mazute, bato wana bazali na ba ange te, bato wana bazali banganga kisi ba traditionnel. Merci bien. Vraiment, nous sommes là et nous sommes en train d'aller mollo mollo, ciel ouvert, votre émission, une mission d'édification, une mission qui ajoute la connaissance de la Bible à tout enfant de Dieu, une mission d'évangélisation. Vraiment, on est là et le vrai ciel ouvert, c'est avec journabilité de la presse, parce que tout le monde a un ciel ouvert et comme belé. Mais là, je te dis, toi qui écris ciel ouvert, est-ce que as-tu été inspiré par Dieu? Parce que Dieu fait les choses avec l'inspiration. Et cette mission est pour vous, vous qui nous suivez partout à travers le monde. Vraiment, Bambote Belé, Acacia Lokanye na Paris, on est avec vous, Tozope Sabino Bambote. Vraiment, pour bomba émission Oyote, Benga famille Hollande émission, parce que ce sont des choses Oyo et Zopesa Mayele, connaissances pour votre transformation. Ciel ouvert à travers notre invité qui nous parle de la Bible, qui nous parle de Dieu, qui nous parle sur les messages du royaume, un vrai message. Et un message à charlatan, mais un message du royaume. Vraiment, chers téléspectateurs, comme vous êtes en train de nous suivre chez vous, partout où vous êtes dans vos bureaux, votre émission Ciel ouvert, Tokomi Koshite, vers la fin, Tozo Lobela, Makambo Taliba Ange, Ndenge, prophète Djouma Tabernacle, l'ange de l'église, Oyauti vraiment pour Lobela Biso, Azo Lobela Biso sur mystère Yaba Ange. Vraiment, un prophète, pour na reçu qui ça, Nini Pendo Kokyo Lobela Bana Nzambe, pour bailler ba importance parce que ba ignora basé belé, ba penza eloko nini mwana na nzambe akoki kosala po azala na sécurité ya ba ange. Merci mingi kuna mutuna wana bana na nzambe eloko oyo bakoki koyeba eloko ya liboso ezali kobanga nzambe. Bible elobi ete ba ange na nzambe bazali zinga ya bato oyo bazali kobanga ye. Les plus grands péchés oyo ekimisaka ba ange pembeni ya mwana nzambe ezali lisumu ya pite, ezali lisumu ya ekobo. Yo moto obali nano te, ozali kosimba basi, ozali kosimba mibali, ekosala ke ba angelu oyo bazalaki pembeni na yo bakoka kokima yo. Tango yo ozali kokota na bamilie moko impire, parce que bamilie wana ba ange na nzambe bakotaka te. Nakopesa exemple, bamilie lokola na babar, bamilie lokola na boîte de nuit, bamilie lokola na ba hôtel. Yo kokota na yo na hôtel pona kosala kindumba, mais ange akokota na hôtel ete na ba ange bakokima. Eloko mususu ezali marque de prière, parce que ba ange wana batie pembeni na yo eza lokola bapesi yo ba garde de corps wana yo liaka, ba garde de corps bazolia te. Alors na tango wana ba garde de corps bakokoma faible, bakozala makasi te. Tango bitumba kuya moye ba garde wana babundela yo eza te parce que bazangi makasi. Alors bile ya ba ange ezali prière et jeûne. Tango mwana na nzambe ozali ko prier mingi, ozali ko jeûner, ezali ko sala ke ba ange wana bakoma munene, bakoma matama, bavimba,
bazala toujours makasi ya kobundela yo na kati na bitumba ndenge na ndenge. Yango nde nakoyebisa ke présence na yo na kilte mokolo na mokolo ekosala ke baange basepela koadore Nzambe, koluwe Nzambe. Ezali kosala ke baangelo na Nzambe bakosepela bakozala na yo elongo. Alo na ntango wana baange na Nzambe bapesaka mutu oyo mutu azangi, baange na Nzambe babundelaka mutu, baange na Nzambe baza wana mpona kopesa message na mwana na Nzambe mpona kopesa ainsi dit l'Éternel, kopesa direction divine ndenge nini kotambola, quoi faire pour réussir, quoi faire pour avoir le mariage, quoi faire pour ozwa mosala, quoi faire nyonso wana baange na Nzambe basungaka mpe bapesaka. Yango esika ozali tambola na kobanga Nzambe, zala na vie ya prière, zala moto oyo présence na yo ngonga nyonso na ndako na Nzambe, baange na Nzambe bakozala toujours pembeni na yo, mpe baange na Nzambe bakopesa yo toujours victoire, bakopesa oyo ozangaki na vie na yo. Boti kolanda kangama na Nzambe pour avoir sécurité ya ba ange ndenge prophète Juma Tabernacle a vraiment pour conclure soko linyoza na sécurité ya ba ange omona ba ange oyo bazobatila yo bima na oyo nyonso ezali mabe. Vraiment nous sommes à la fin de votre émission Ciel ouvert. Nous sommes à la fin de notre émission. Là je dis merci na mutu oyo asimbi caméra lelo ya Ciel ouvert. Vraiment napesi un grand merci na balandi nyonso ya Merodi TV, ba abonné na biso oyo bozota la biso partout na confiance oyo bo pesa na biso. Napesi merci na bana na Nzambe nyonso oyo bazelaka à chaque fois pour yoka mongongo ya prophète Juma à travers l'émission Ciel ouvert. Que Dieu vous bénisse. Merci pe na batu nyonso oyo bapesa motema na bango mpona soutenir émission oyo. Nzambe akozanga te kobatela bino pe yo mutu oza na posa ya soutenir émission oyo. Webi bien ndenge kaka Bible lobby, l'évangile est gratuit, mais l'évangélisation est trop cher. Vraiment, tous en a besoin, il y a un soutien à Bino, tous en a besoin. Ce que moni, au lieu de soutenir, benga numéro ou ezawana, vous allez libre pour soutenir émission Oyo. Et ça la transformation na batunyo sur Oyo, Satana akanga kibango, pe ezako sembola batu koye bapenza solo na tina na Nzambe. Vraiment, on se revoit dans notre nouveau numéro du Ciel ouvert toujours. Si Dieu nous accorde toujours sa grâce, sa miséricorde, ce qui n'a nous y soit élobité, tokozon na lisusu na plateau, na invité na biso, pour na koloba makamu mususu oyo etikali, botikala malamu.